Vous êtes nombreux côté branchés pour suivre cette émission. Messieurs, dames, bonjour, bienvenue dans ce nouveau numéro de Analysons Ensemble. Je suis Doriana, la fille intelligente dans l'émission Labino. Et dès que l'on va toujours vous informer, c'est notre devoir. Voilà pourquoi aujourd'hui, Toeto Solola Maye Matali École Congo. Messieurs, dames, merci Nakabouya derrière la caméra et à vous, chers abonnés. Dès que l'on va toujours, Nabandela Mingi vous informer, c'est notre devoir. Tokolembate kosola Matali École Congo, surtout Matali situation sécuritaire Yambo Cannabiso et Maïma Kosola la Masali vraiment ébélé à travers cette émission. Tokosola Matali processus électoral en RDC, pe Tokosola Matali situation sécuritaire na RDC Mobimba toyebi makambo ya kidnapping we vakoningisa Kinshasa Matadi Lubumbashi toyebi nangambu kuna na Kwamutu ba mobondo bazali ba ko en sécurité Nangambo à Est ba AM23 Tokosolango à travers cette émission et dans ngamo côté dans un mwana mboka Alpha Diboma na ende Tokosola Maye Matali École Congo azali porte-parole ya candidate présidente de la République maman Bernadette Tokwaoulou Aina na yende Tokosolola Maye Matali École Congo toko analyser ensemble na monsieur Alpha Di que je dis bonjour et bienvenue. Bonjour Maman Doriana, bonjour Pe Nabandeko Nyonso Oba Kolanda Biso Nangonga Oyo na chaîne Oyo Kitoko Océan Télévision. Bonjour Nabandeko Nyonso ya technique ya chaîne Nabiso Oyo Bomesana Mingi Kolanda Océan Télévision. Pe Nakopesa bonjour na présidente Oyangai. Maman Bernadette Tokwaoulou Aina, candidate présidente de la République, dans ma élection Oyo il y a 2023. Bonjour Pelissousou, Nabandeko Nyonso, il y a panel d'accompagnement, il y a Excellence Bernadette Tokwaoulou, Bozali Belé, Bokolanda Moko Oyabino, Oyo Bopesa vraiment Mbela, Yakoya Koloba na Tina ya panel, Peko Panza Sango. Il y a action, vision, il y a moko oyabiso candidate au bopona au topona au pebana École Congo mobimba bakopona maman Bernadette Tokwaoulou Aina Esika Azali na maman Yvette Lumbu maman Kadi ndeko Idindarabu maman Solange na bandeko nyonso bisika bozali na Este na Kinshasa de partout bokolanda biso ngai wabino ndeko Alpha Diboma na pesibino mbote mingi. Merci beaucoup ndeko Alpha Di lo sakopé na maman présidente candidate présidente toko senga vraiment ba maman bazala ebele parce que bana mibali babunzi pour na École Congo tozomona na biso malonga te tout vraiment bana basi bazala vraiment ebele bango bazala na mitema malamu bakoki ko gérer mboka kitoko autrement to pesa bana basi loboko donc to voter vraiment ba maman ebele tout ba mibali tozana bango besoin te to koti na Maye Matali situation sécuritaire ya mboka na biso to ke na ngambu kuna ya Nord Kivu mwana mboka. Société civile a dénoncé en sécurité côté à Niragongo plus de 30 personnes qui ont enlevées na Maye Matali AM23 tomoni effort ya tata mokonzi École Congo a kotambola un peu partout pour na koluka kimia na ngambo ya Est mais malheureusement cette situation est en sécurité zakaka mais toujours qui est moins malembe na Maye Matali de élection na biso d'abord point de vue na yo. Merci beaucoup maman Doriana. Na occasion au Pessingaï pour être dans la chaîne nayo to analyser ensemble Maye Matali École Congo et na kozwa ya liboso mutuna nayo oyo otuningai na Mambi Matali en sécurité ko bandana Est to na Ouest et to bosana kipe même na Congo central to yoka kimo ba mbilinga ezali ba msuso bazali kuna côté ya baluozi côté ya ba Sonabata côté ba Kinzanvouete tozo na ba couper de route auto mesana na bango déjà ba yo ba salela kanzela ya ba Congo ba ebi bien que insécurité ezalaka makasi. Alors maman Doriana na ko epselo komoko Mambi Matali sécurité ya mboka soki otangi malamu soki pe bana mboka ba kolanda biso ba ko tanga malamu na mobekoli konzi ya mboka na biso ba bengi constitution de la République. Bon, comme on a été dans l'article 91,
soki totangi yango na alinea nango ya misato elobi ete na kotanga yango na français pe na kolimbola yango na lingala po ete baimboka bao bakolanda biso ba comprendre mainini o nalingi koloba. Mama article oyo elobi boy: la défense, la sécurité et les affaires étrangères sont des domaines de collaboration entre le président de la République et le gouvernement. Okay. Mama omoni ete batangeli biso ba secteur misato: défense, sécurité, peine à affaires étrangères. Balobi ete ezali domaine ya collaboration, donc ezali secteur moko oyo mokonzi ya mboka esengeli asolola na gouvernement tombula matari na tina ete ba maintenir yango en équilibre et en efficacité. Alors lelo oyo soki totali côté défense, est-ce que mboka na biso République démocratique du Congo tokoki ko beta tolo ba ete défense na biso ezali makasi? Soki totali côté sécurité, est-ce que lelo tokoki ko beta tolo ba ete mboka na biso sécurité ezali garantie? Mama na kozonga na maloba moko ya papa mokonzi ya ekolo papa Félix tangu ye azui bokonzi na ye na landaki na maloba na ye alobi ete tant que makambu ya insécurité, makambu ya ba rébellion, makambu ya guerre ekosila te na mboka akoki kobeta tolo te ke a gagner mandat na ye, bilan na ye ya mandat liboso ezali malamu. Okay. Alors soki lelo yo tokomona ba trouble ezali na este ndenge moko betimbela wa olobi ete ba M23, olobi ete ba déplacer de guerre na Nyiragongo, olobi ete ba mobondo e obosani pe lisusu ko beta moi sete makasi na ba auto mesala déjà na bango auto hérita bango na ba régime ya koleka oyo yo to benga ba kuluna. Okay. Mama ezali responsabilité ya nani? Bango nyonso wana mama Doriana to tia bango nzela moko. Okay. Parce que motamala mwazali te to benga bango na lopoto ba hors la loi. Okay. Ezali na responsabilité ya nani? Mais ezali na responsabilité ya mokonzi ya mboka. Ezali na responsabilité ya yo bakosana elongo oto bengi bambula matari to gouvernement. Mboka nini oyo mona moto anamuki na tongo abimi ayebite soka kozonga na ndako na ye? Mboka nini oyo mona baimsusu bakolela bakokufa bana bako traverser bazamba ya ndenge na ndenge bakolala na likolo ya ba montagne bakolala ba condition ya mabe kasi awa na capitale bakosala ba fête bakopanza ba mbongo na ba mariage bako créer ba cérémonie ezanga ntina pona ko gaspiller ba mbongo. Mais pour maintenir unité nationale, pour maintenir intégrité territoriale, ba koko kate. Mama nyonso wana ekotalisa biso ete baye o ba ko kamba biso bayi ata na vision moko te. Bayi ata na makanisi moko te. Na côté wana ya défense côté ya ko renforcer ba soldats to komona pe côté kuna ba ki tona moi renforcement na ngambo wana ezali quand même. Maman, mais makambo wana ko renforcer sécurité, ko renforcer ba militaire, ko renforcer ndenge olobi wana eza makambo basala kayango en aval te. Eza makambo oyo esala maka en amont. L'État azali la responsabilité d'avant-garde pour na ko prévenir ba danger nyonso ekoya, pe l'État ya ko tia ba moyen pour que ba danger wana eyate. Oyebi maman, ne to ko solaboye. Sans la paix, to ko solaboye te. Kimia eleki nyonso. Kimia yango ekosala ete toke na maponami ya malamu. Kimia ekosala ete po ete totambola en toute quiétude. Kimia ekosala ete moto alongwe kimbanteke kingasali changu akomi na Gombe ayebi ete na kepe na kozonga amwe ke nzamba zwa molimo na ye na nzela. Okay. Mais kimia eleki nyonso. Esika o kimia ezali te, développement ezalaka te. Exika o kimia ezali te, esengo ezalaka te mama. Ndeko Bemba akosala ye moko te. Ndeko Bemba akosala na bandeko mususu. Ndeko Bemba akosala sur base, Ndeko Bemba akocréer ba soda ya sika te. Ndeko Bemba akosala na basoda oyo ye akutani nango. Mais kasi soki basoda ngo bazali lokoso ya mbongo.
Neto koyoka mbele betamaki pas chef d'état-major général Christian Chiwewe on a pesi mbote esika azali soka kolanda ngai. Mais alobi nini? Alobi ete ba stratégie nyonso o biso to kozwa na tina ya kimia na mboka. Tozo comprendre te muke bokomona Monguna déjà a eu alerte ayebi yango. Tolo ba ete tokokota na gauche, Monguna a eu déjà information. Tokokota na droite, Monguna a eu information. Tokosala boy, tokolata boy, Monguna a kozwa même tenue oyo armée régulière, armée républicaine. FRDC a kolata. Monguna kosalela ba même type d'armes. Oyo biso tokosalela. Maman monite ke ata kondeko bemba aye sikawana. Ezali lokola basimbisi o babengaka na lopoto patate chaude. Akozika maboko pe akotika yango eza lokola basimbisi touche pour que yepe akota na kati ya bilan catastrophique ya ndeko Félix ndeko bemba ye moko akosala eloko moko te Maman Doriana. On continue avec cette émission ndeko bemba akosala eloko moko te tomoni basoda bako kende père ici justement pour nous renforcer kaka makamba ko infiltrer to moni ndeko benga abenga ki ba commandant mingi ba lekisa ba diplôme ba misusu ba régional qui facilement quand M23 parce que ba moni mon modèle ndeko benga ko sala musala c'est-à-dire ba infiltrer ba ko yeba c'est-à-dire eza quand même un peu to ekoloba na matali situation sécuritaire. Oui ezali moko ya bapa o to sengaki parce que biso ba y opposition to senga qui était armée et à la filtrer armée et à la nettoyer pour que ba infiltrer nyonso o bazana kati ya armée na biso to bengana bango ba kende ko sala boloko ba justifier ba désastre ba justifier le lenge na bango ya mabe ya ko sala contre ekolo o epesi bango makoki ya kozala esika o bazali wana ezali moko ya bapa toboite. Mais maman o eleki vraiment mutuya ezali le traitement de nos militaires. Le traitement de nos militaires. Maman tokwaulu abetaka sete na mai o etali traitement ya ba militaire na biso. Lelo yo maloba ezali ya yo ba mitune ezali ya yo mais soki toko kotuna ata para yo to pa ba imboka o ba kolanda biso nani oyo ayebi salaire ya militaire congolais bandeko ba kolala na bazamba batiki basi na bango batiki bana na bango batiki bandaku na bango bandimi ko wapo na ekolo mama bazwaka combien na fin du mois? Est-ce que prime de guerre existe à cas? Est-ce que ration existe à cas? Nous sommes allés ensemble, mituna o esengel la biso to mituna pointe totala ce qui vraiment ya solo kimia ekoko kota kati ya mboka na biso peto yeba ba généraux wana o bakendaka ko teka plan na mboka na ya mboka na biso epa ya bapaya nini etindaka bango kasi ezali na lokoso ya mbongo yo kanti moto yo azali vraiment mieux entretenu batie na ba condition na ye soda ozo akozwa même pas $120 akobunda ndenge nini soki ba proposer ye $50,000 et pas bapaya omoni teke akoteka plan omoni teke akobunda contre mboka na ye ndeko bemba o akosala oui topesi elongonia azali elombe moko tako kubosana ke ndeko bemba azali elombe mais kasi est-ce que ndeko bemba akokoka ye moko ko trouver solution na kati ya ekolo na kati ya armée nai nazali vraiment na ba doute mingi esengeli d'abord babongisa traitement ya soda soki botie ata soda na salaire ya $500 ekosala nini soda ko bunda pona ekolo soda ko wa pona ekolo soda na contrat ya liwa pamba te soda bangaka liwa te mais député za na contrat ya nini mais tala ba député ba kozwa combien tala ba sénateur ba kozwa combien tala ba ndeko ba entouré ndeko Félix na kata cabinet na ye ba kozwa combien tala ba ndeko ba na kata ba cabinet ministériel ba msusu ba kolala ba pongi ba msusu ba kombo ekota me ya sala kate chaque fin du mois zo mbongo ba kozwa combien mais soda oyo ndimi kotangisa makila oyo bango moko balobaka jusque
na sacrifice suprême azwaka combien maman? Merci mon amboka, je crois que message eleki to yebi que tata mokonze kolo na ngambo na epe to kaki ba arrêter bimaki pona ko bongisa mai matali ba soldat na biso ba fonctionnaire ba baxela ki bon moi ba kaniaka tout tika d'abord la situation sécuritaire pour tout chuter na processus électoral. On a vu cette histoire ya kidnapping ou est créée en sécurité na ville province ya Kinshasa o ezo bangisa batu so ki ndekona bimi et ki a umeli fo benga parce que est-ce que kozonga to akozonga te mais tout monde nanzela ya Nicolas Kassa dit ministre intérieur balakisi biso le jeune fille le jeune garçon oyo ba arrêté bango pour la vente ya organe ba ko boma bato et puis baza ko lo bango to moni ba vidéo pe le lenge bazo ba bandi ko sambisa bango na mboka pona yo sort nini okoki ko pesa na bato ba ko sala mosala wana bana wana to bande ko na biso o bakangi na pesi longoni ya mingi na mokonzi ya la police ya ville ya Kinshasa tozali na kati opposition oui mais soki eloko moko ya malamu esalami esengi ete to betela bango ata maboko ata koto koloba ezali likambo oyo esengelaki basala yango bien avant que eya kosalama après avoir enregistré plusieurs victimes. Autant que mususu batona bakozonga lisusu na bomoi te bazo continuer ka ko enlever ba uta ko signaler ndeko die kuzenga na tomoni a partager qui déjà bakangi bato ana mais il y a une fille qui ndaki bon ko retirer bon on a vu jusqu'aujourd'hui aza introuvable malgré bazo kanga mais cette situation là ezakaka ezali faiblesse il y a sécurité yamboka na biso autorité de l'état ezate souveraineté nationale ezalité peuple pe ayebaka te ke yene azali souverain mboka oyo ba abandonner peuple na triste sort na ye peuple wana telemaka pour ko défendre mboka na ye pour etalisa ete bayi politique bayi bakambi mboka ete ngai ne moto na pesi bino ndingisa kozala esika wana peuple sengeli a telema peuple sengeli a dénoncer ba kidnapper wana to fandaka na bango bazali bandeko oyo bako vivre elongo na ba paisible citoyen bazali bandeko o bazali na ba parents bazali na ba famille bazali na ba camarades boko mona kaka mwana mwasi to mwana mobali akokoma na mbongo esika zwi mbongo yebite na mboka na biso mama Doriana na koyebisa eloko moko tozali na structure moko balandelaka baebanso o bakomaka na mbongo ebele na nzela ya mabe o babengi enrichissement illicite moto akotonga bandako ebele ya ba 4 niveau asalaka eloko moko te na tongo monie na ndako na moyo monie na ndako na pokwa akozala te lobi na tongo kuna asali chantier kuna chantier ndako étage kuna ekomata si l'état congolais était responsable face à l'attribution na ye akokaki kolandela bato wana mais tango mosusu maye ekomi otonga tomona ngo te et puis mama na ngai na kobakisela komoko mbangu maemanso mazali kosalama kobanda na bakuluna na bakidnapper lelo échanger vocabulaire ezali cause ya pauvreté ezali makasi na mboka ba jeune misala ezali te to la chômage ezali élevé obi muto soki atangi kelasi mama Doriana ezalaka po azwa mayele mais soki azwi mayele mama ezalaka po asalela mayele wana mais place akosalela mayele ezali te kaka mayele oyo bazwi na kelasi bakomi kosalela yango na service de mal yokanisi ete moto lelo parmi le jeune moto pa lobi asalaka bazate moko kaka asalaka na asa fonctionnaire de l'état donc les autres wana ce sont que de chanteurs ce sont des gens qui ne travaillent pas. Là je rejoins vraiment ton idée pauvreté vraiment c'est la pauvreté la cause c'est la pauvreté et l'insuffisance sur le plan sécuritaire de l'état congolais. Est-ce que yango wana te tant que tout le monde en sécurité na gauche droite ko lembisa pété moi masali processus électoral et comme que moyen respect à la constitution et à la tête parce que pour ngambo en sécurité comment on appelle président Félix Oumela Kaka
te président Félix koumela ezali ko zindisa mboka na kati ya libulu o ezanga suka et le kwesengeli to sala ezali ete biso peuple congolais souverain primaire esengeli la biso to telema pona ko bengana ba ebanso balingi kozwa mboka na makasi mboka bazwaka yango na makasi te bazwaka yango na ba moyen diplomatique bazwaka yango na ba moyen démocratique moto alingi etabimisa paquet alingi etabimisa bayonga na kotanga kombo te po ete bayo mususu bali ko dénoncer mabe ko sala na mboka bazwa occasion na koloba te moto ane sengeli na biso peuple to telema po to dénoncer to bengana ye l'article 63 la constitution ya mboka na biso na article 64 ya constitution ya mboka na biso epesi biso peuple yo o kolandanga esika ozali longola kobanga. Il est temps pour que nous puissions nous réveiller et prendre conscience des dangers. Oh, mon cannabis, ils ont parcourir nango pour que tu dénonces ton bengana baebonso, balingi kozwa mon cannabis en otage pour tes souffrances et où mena mikolo na mikolo, bambula na bambula, basiècle na basiècle. Félix Ndazo Famboka en otage selon. Mais le premier citoyen de la République c'est qui, papa maman? Yo yebi ete kaka na mbeko li konzi ya mboka na biso. Et koloba ete mokonzi ya mboka zali oyo ako veiller na bon fonctionnement ya institution nyonso ya mboka mais tango ba institution ya mboka e ko fonctionner malamu te insécurité epai pasi epai nzala epai misala ezate ba ko sala lifuti ya malamu ezate te mama alobi d'ici juillet mboka batungaka ngo na maloba te ata kongai nde na koloba boye na koloba boye pona ko éveiller conscience ya peuple oyo kolanda biso mboka moko te etongama na maloba mais misala de bandaki misala ezali te mama misala moko ezali te soki misala esalami na ndako na ye place alalaka biso esika ngai nazali na moni mosala moko te na uti mosika na ye awa c'était prévu na koma na 11h mais na komi na 13h moins pona nini embouteillage eleki makasi banzela ezali te bon misala yango ezoko sala mawapi. Le développement d'un pays dépend du développement des routes. Banzele ezalité maman. 145 territoires. Et bandi depuis quand maman nangai? Na tuna tambutuna. Dimanche à Prométhée qui paie population congolaise le 30 juin. Na discours à Salaki, na même atteint projet à 145 territoires. D'ici fin, il y a mois de juillet, tout le monde est déjà. Mais est-ce qu'il y a 145 territoires? On a baïba qui peut mbongwa. On a bien. Merci beaucoup. On continue cette émission. On nous signale déjà toujours qu'il y a des malais, mais parlons de processus électoral. Déjà, de côté qui est en haut déjà. On a vu les opposants, journée par ouvert avant Boya qui me quand même, Kosolana Delika Dima et Nama Sololi, certains opposants pour la musique, tout il faut dialogue. Dialogue dans le sens minimal. Oh, ya yoki, oh, la moni, de Sololi, c'est-à-dire il faut qu'il y ait dialogue. Tout le monde peut n'angambo mosusu de Martin Fayulu il est pas lobby et ça vraiment très difficile parce que tout le monde a dit m'a évoqué problème de situation sécuritaire où ils charge n'a été charge ya président de la République charge un gouvernement et puis il y a lobby problème la finance mais dans le monde la makambo est-ce que élection et pour salamaka est-ce qu'il faut dialogue est-ce que respect à la constitution et cause. Merci maman Doriana na mutuno tuningai pona maponami e na kolimbo la boye maponami e salamaka na baspe mibale ya minene. Nous avons l'aspect technique oyo ezali beaucoup plus esimami na maboko ya seni. Et nous avons l'aspect politique oyo esimami na gouvernement pe na bayi politique le lenge nini ba ko contribuer na processus to na nzela oyo ko mema biso vers ba maponami. Alors ce qui totali déjà na aspect ya liboso on a lobaki l'aspect technique oyo e ko lakisa biso organisation mobimba ya processus électoral tozalaki déjà na ba inquiétude biso bayi opposition de le début
ya mai o ya processus to dénonçaki ba irrégularité ebele ba incohérence ebele voire même ba cadre de concertation o esangisaki ba partie prenante na bandeko ya 5 ans bandeko o to bengaka les confessions religieuses ezalaki respecté te na choix ya banimateur ya seni tomonaki moi loboko moko ya bayi politicien ekomaki kokota na kati ya choix ya baanimateur alors que soki totali bien seni ezali eloko oyo esengeli ezala indépendante seni azali lokola arbitre na kati ya match. Un arbitre dans un match azalaka na kante atako azali fanatique ya équipe moko équipe wana ekobeta akoki kolakisa na miso ya bato nyonso te ke nazalaka fanatique to supporter ya équipe songolo to pakala nde biso ntongo tomoni choix ya monsieur Kadima bakumisi biso azali expert nga nayebi ndeko Kadima expert nini ndeko Kadima o azali na yango na okomona yango te namoni yango te par rapport ya expert mususu o bazali na kati ya seni par rapport ya expert mususu o bautaki na ba confession religieuse mususu mais pona nini tangu bandeko nyonso bazali na kati ya etonga wana bakoboya choix ya ndeko Kadima mais bayi politique batelemeli yango jusqu'à ce que la loi du plus fort a primé Kadima comme président. OK. Musala liboso ba pesier Kadima sali yango malamu te. Soki na sengi yo carte électeur na yo o laksangai natala mainini e komami na carte électeur na yo maman j'aurais du mal et ko senga ngala lata ba nyopi o tozali tant to yiba na mike poete mai oyo elimwe déjà et mon anata na moi caractère ya munene nazwa kaka ta moi libaku ya kotanga soki pe na kotanga nini na yebite. Ça c'est déjà au balobaka na lopoto les indices de l'échec. Ndeko Kadima azali na expertise moko te ya malamu oya kumba lingomba ya seni wana akotikaka na masodo pour postuler malgré ba incohérence wana nyonso mais ba politique ba toujours derrière opposition tout ça même si ba autres ba suivi mais ils veulent toujours postuler malgré tout au derrière ba toiso ba tricherer kozala mais tout le monde est derrière bazo ki mambango pour te maman tozali nano na mwa mikolo pe tozali mbango te toko kende mbango te oyebi maponami yango nde talisaka biso baye oyo basengeli ba diriger mboka na biso na mikolo ekoya baye wana pe o biso topunaka qualité na bango nde kolakisa qualité ya gouvernance mokolo o bakokota na kati ya mosala mais tangu toponi bato oyo bazali na bango na qualité médiocre mama eloko nini ya malonga o tokoki kosatendre na yango donc tokoki kozala mbangu te kaka tokende na maponami oyo esi toyebi ete nani akoganye oyo esi toyebi ete sor ya mwana mboka oyo akolanda ngai ya peuple congolais le misérable peuple congolais akolanda ngai ekozala nini te biso tolobaki boye biso panel d'accompagnement de excellence tokwaulu ayena tolobi ete il faut qu'on revoir cadre ya masolo wana o esalaki ete seni lelo ekoma politiser ekoma inféodé na ba militant ya parti politique o toyebi bien o tozape na belement na bango wana bakotambusa seni juge azalaka jamais juge et parti juge azalaka neutre impartial juge azalaka na otondo obi otondo ya na lingala juge azalaka na centre parce que akotala o alobi nini nde ya pesi makanisi akati mais juge oyo déjà ayena client na ye nzela moko bakoya malembe alobi ete yoko samba na ye eloko nini le camp adverse ekoki ko s'attendre soki échec ité ne maman Bernadette alobaki ete nous ne voulons pas une seni inféodé to boyi seni oyo ezali kotambusama na dictat ya moto moko songolo pakala pe tolingi te cour constitutionnelle oyo kotambola na dictat ya songolo to pakala pamba te
fichier électoral toyebi ete na mibeko ya mboka na biso moto avotaka azali moto oyo azali na âge ya majorité elikoloba 18 ans mais okomona na kati ya fichier électoral na baprovince mosusu lokola na Grand Kasai lokola soki wapi oyo na kotanga bakombo ate parce que ezali ebele bana mike ya ba 5 ya ba 6 ya ba 8 ya ba 9 ya ba 10 ya ba 11 bazwi ba carte d'électeur na kati ya fichier électoral tolobi ete désordre ezali makasi il faut kozonga kotala fichier wana ko-auditer fichier wana bien mais tokosala yango mpe biso moko te parce que biso bakoki lelo kanyaka osopi boule tolobi ete il faut kobenga baexpert oyo bakouta libanda bayi na mayele bayi mpena na bwani ya makasi na maye tali maponami baya kotala kocheke fichier wana banettoyer bafictif badoublon banettoyer oyo basengeli kozala na kati ya fichier te batia bango mopandi et puis tosengi mpe lisusu eloko moko na loi sur la répartition des sièges. Okay. Mama na ngai omona wapi enrôlement esili te eza ndenge moko na makambo elekaki na régime euti koleka déploiement ya bavo esili te bapiblie résultat ndenge moko na ndeko kadima mpo na nini motema mabe boye motema makasi boye ndeko toto mpo na nini makambo ya boye enrôlement esili nano te bobimiseli biso loi sur la répartition des sièges or biso toyebi ete basiège à pouvoir Mama Doriana ezalaka facteur ya mobilisation ya enrôlement oyo esalami ya baenrôlé na kati ya circonscription électorale songolo to pakala elikoloba nini nalimbola rapidement lokola na changu bato soki basenrôlé ebele bazali mpe na chance ya kozwa basiège ebele mais biso awa na nini na kaya mboka na biso guerre ezali na este bamobondo bazali na ouest kuna na Bandundu na Kwamutu baoccupe pe une partie ya Kinshasa na commune ya Maluku na Congo central ndenge moko kimi ezali te na Masisi na Ruchuru mama kimi ezali te badeplace bazali ebele bokende koenrôler banani ndeko kadi malobi otorolaki bango na camp de réfugiés. Est-ce que camp de réfugiés est une circonscription électorale? La circonscription électorale est à la soit ba district ou ba territoire. Boko kende ko enrôler na ba district ou ba territoire. Awa siko bo sali yango te. Mais ba siège nini obno bo pesa na ba territoire wana, na ba district wana. Bo pesa ba siège par cooptation to bo pesa ba siège lolenge nini. Ou bien ba kozala na auto bengaka na lopoto vraiment na terme technique électoral o bengaka la fraction électorale qui est une mesure de discrimination des droits d'un citoyen. Na nyonso wana seke toke gadi alors. Na nyonso wana tolobi ete mwangonga ezali ya kosala malamu. Soki ndeko kadima ako diembela kote mbongo kolelaka pamba mbongo ezate elini koloba ete biso tokotela bango makonga ya montre le 20 tokomi maponami esalami te tokosenga oyo ndeko Félix asengaki ntango azalaki na opposition epai ya ndeko Kabila. Transition sans Félix Tshisekedi, c'est clair ezali lolenge ya malamu ya kosauver mboka. Espérons mon amboka nous signale déjà tozo qui na biso na suka émission na biso un mot na bayi téléspectateurs un mot na bande ko na biso au baza ko subir situation déjà en sécurité ou nous va perdre déjà ba membre ba famille ba justement un mot parce qu'on nous signale déjà tozo qui maloba na baebanso o babungisi bayi bango bandeko na makambo ya pasi ya kidnapping na makambo ya pasi ya ba rébellion ya ba agression ya Rwanda oyo ndeko Félix ako kosala guerre na Rwanda te toyebite pona nini ngai o abino molobeli ya peuple molobeli ya mama Bernadette Tokwaulu na tombeli bino vraiment ba condoléances pe mama Tokwaulu obino bokopona na maponami oyo ezali koya a tombeli bino pe ba condoléances aza ko compatir ensemble na bino bisika bozali
mais loko esengeli to noté to longola bobangi pamba te na nzela bobangi tokoka koyeba ko exprimer liberté d'expression na biso te tokoyeba ko talisa vraiment na bayi o ba ko kamba mboka suprématie na biso te likolo na bango peuple congolais ko banga eloko moko te kidnapper nyonso esika azali dénoncer ye kuluna nyonso esika azali dénoncer ye na ba mapinga na biso o bazali na este o bazali na bazamba ba ko bunda to tombeli bino courage botala mboka botala ba yini ya mboka te bakoko ya mboka Congo bazali elongo na bino bo protéger la terre de vos ancêtres pouvoir na bango puissance na bango ezali likolo na bino bokobunda monguna akolimwa monguna akokweya na peuple oyo pe akolanda biso na esika oyo tobengi na bamontane esika oyo bazali badeplace elongo na bino tozali na mabondeli tokosambela nzambe apesa bino kimia esika bozali na bayi oyo bakokamba mboka tosengi na bino responsabilité tosengi na bino sauvegarde ya intégrité nationale unité nationale pe restauration de l'état pamba te mboka oyo bayi kobeta kara ya défense na ya sécurité mboka wana esperaka na eloko moko ya malamu te na makambo etali sécurité ya ville tosengi na bakonzi ya mboka bakopie ata lolenge esalamaka na mboka bapaya nini esalamaka na mboka bapaya na bavoie routière nyonso batiaka basurveillance oyo babengi radar ezali wana ekozwa mouvement ya bavéhicule nyonso ndenge ekocircule na ville ya Kinshasa et c'est facile ya kodetecte bareseau mafie nyonso bareseau de criminel nyonso olia kozela ete batu bakufa batu balimwa po boya kozwa ba mesure ya ko créer ba embouteillage au contrôle yo mona wapi criminel a opérer na tongo les aires stratégiques na bay oyo basali criminalité bayebi ezali en pleine journée te toko beta makolo criminel o amoni déjà que batie ba mesure de sécurité ba ko contrôler ba véhicule au bandi ete akobima na nzela po bazoyer non. Nous devons changer notre manière de diriger ce pays, de protéger le civil, le peuple ainsi que leurs biens. Tout ça, matériel aux sophistiqué destiné pour la sécurité urbaine. Radar les alliés, GPS les alliés. Tout doté police scientifique na biso, police de proximité na biso, na matériel on est à motoya, na tina ete peuple congolais a la liberté de circulation où ils allaient garantir na kati ya constitution to mobeko li kondi ya mboka na biso. Merci beaucoup mon mboka Alpha Diboma d'avoir accepté notre invitation. Messieurs dames, tozaki na Alpha Diboma Wazali porte-parole et candidate présidente Maman Bernadette de la République, Maman Bernadette Tokwaoulou Aina. Tosoli Mamatali École Congo, Tosoli Mamatali situation sécuritaire en Mboka na biso pe Mamatali processus électoral. Te remercions d'avoir accepté l'invitation. Merci Nakabuya Wazaki derrière la caméra. Merci na Vanker. Merci na Bino Balandi ya émission. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Je vous dis déjà au revoir et à la prochaine. Bye.